mbote tawanyi esiko yo vanji monda nche ba fanatique oyo ya kadiambu jiteve ba mbote na bino ya wana ba bonjour anyi ba bonsoir par rapport ya hero yo nuzana ngona kacha mboka no yo na pesu yo mbote na pesu mamu social jilu wangaza mwasi mbishi ba mbote no yo zao ya wana mwaso yebi kusangisa batu na pesu Chantal Mbulu Fondation ba mbote no yo esiko zali mukulu ya lelo na yetu partager moi muke changement de mentalité petu yeku talisa mabe oyo nini oyo eza ya kati ya ba congolais héritage oyo ya mitema mabe tuzana ngo yango na ye mikolo oyo tulobela nano pour tuzana nano changement de mentalité tawanyi na yeku lobela makambo dibala ya mwasi na mobali na kati ya ndako tangu tobala naka tudinganaka c'est-à-dire secret ezalaka ya biso mibale okoyeba mokolo oyo olingaki mwasi wana nyonso tu okoyeba yango tango tie ye mpe na ndako c'est-à-dire eza bino mibale na kati ya ndako makambo nyonso ekokuzala defo ya mwasi na yo makambo nyonso ekokuzala defo ya mobali na yo c'est-à-dire yo nde oyebi yango tawani okuku yeba defo ya mwasi na yo na kati ya mbeto ayebi kutanda mbeto te okuku yeba defo ya mwasi na yo ayebi kukomba ndaku bien te miji tangu dezo yebi babiloko wana eza bagu oyo sepelaka yango te mbeto sepelaka batanda yango tre kitoko po eza na basi mosusu alwali boye c'est-à-dire ndenge alwali alamuki mbeto atiki yango kaka ndenge wana okomona mpe ya bosani na po ya masuba oyo asubaki na ndako abosani yango mbala moko ye wana abimi na solo omona ye wana mbala moko abandi kotala télévision série abandi kotala nano télévision ou bien akomi concentré na WhatsApp ou bien Facebook moni misala na bango nano ya liboso yango wana kubrose oyo ya pamba nano abosani kubrose na tongo abandi nano kotala telefone abandi kotala série abosani pona ye masubo oyo asubaki soki 4 fois na moto abosani yango tout ça c'est défaut yo moi obali oyebi yango tango oyebi yango c'est-à-dire yo nde oyebi ndenge nini ya kooriente ye ya kolwakisa ye ndenge ezalaka soki olamuki na tongo c'est-à-dire tango nga mpe na kolamuka obongisi mbetu olongoli nga nye oyo balolaka na yango nga nye mananye balola kana nganye nanu makambo adra wana ji ulongoli nanu dra ulongolo lwambo yo lwataka wana tulwataka nanu wana izela nganye robe de nuit wana ulongoli nanu robe de nuit na nzoto après lwachi sengele lwachi diputa avant de tout okiti banji okeko brosser monoko na yo après ndo uvanda omone ye alongwe na robe de nuit na yo wana akiti nawo wana telefone loko ya makasi esika oyo achaki telefone ayebaka pe omoni aza kubomba telefone lokola aza kubomba dollar akie kuzwa telefone abanje ku contrôler ba oyo bakomelaki ye na butu alongo wana akomi na salon abanje kutala série pona ye ya masuba achiki yango na ndako usakumona c'est-à-dire aza kukipe pe mobali te ko biloko wana moyo mobali déjà soko omonyi biloko ande wana po ba mama ya lelo balwakisaka bana na bango makambo wana te loko ya liboso balwakisaka ka soko omonyi likambo yako yebisa ngai mais makambo okupesa ye conseil na kacha ndako ba mama ya lelo balwakisaka te soko yo mobali soko omonyi ba défaut ya ande wana c'est-à-dire il faut ko lobele yemba la liboso ya mibale ya misat aza moto aza nyama te po makambo wana uzakoloba ayoka te akoyoka yo mobali ndenge yo mwasi pe ndongo za wana ukukumona mobali na yo azana ba défaut ye c'est-à-dire ya lambo ndenge wana moni aza kutuna yo pa même ata comment ça va olwali ndenge nini ti c'est normal ukukutuna pe mwasi na yo ndenge wana après on dit mwasi nani yo mobali pe ndenge za wana ukukusunga mwasi na yo na ndenge nyonso tu ukukumona peut-être mai ezalaka pas choqué yo ozwi mwa mai na tongo wana ava okende busala ji uyena ngo otyendi ye mwa mai wana ubongisi oyo okukubongisa ji
Siko biloko wana yo mwasi soki yo pe omoni mobali ya ndenge wana aza kosunga yo te, c'est-à-dire faut koyebisa ye oyo esengeli asunga yo. Kokumona mobali alwatika leçon alati coupe oyo akati wana akolata ata 5 jours, ce n'est pas normal. Il faut yebisa ya longolango. Sakomona il faut yebisa ya longolango. Biloko ya ndenge wana siko yo zwi uza kokende koyebisa ngo pasteur na bino. Pasteur na bino te. Uza kokende koyebisa mama na bino, mama na bino te. Uza kokende koyebisa ngo ba camarade na yo, ji uza koteka secret ya ndako. Jili wanga za wambango soki uza kokende koluba biloko ya ndenge wana, c'est-à-dire uza kokende koteka secret ya ndako na yo. Bruno lobika mbongo wa propre siko zale. Uza kolwanda makambo na za kolo. Secret ya ndako eza secret ya biso. Tangu nanu mwana botami te. Tangu mwana botami secret ekomi siko ya kati ya shamba. Maji soki mobali na yo aza faible. Yo linga ukende china ba 4 ukende ndengo linga kawana. Siko yewe abeche kaka kieka na moko wana nda akenda kaji. Mais moko wana ji sine pa ukende na kuna nzembo banda kulo ibisa ka bakabarade na yo obo no monyi tina ba shale loboy. Bakomi ko raisonner mobali na yo ya kala sana na ye. Tango zo ukende kubetela ngo kabarade na yo. Yo za koyeba te kabarade na yo wana peut-être envia kanda kuna yo. Oyo zana kacha kabarade na yo ya kuyebiso yote ya kuyebiso kaka ndenga kuyebiso meji tango remarquer azana faiblesse ndengo wana ji eloko nyinyo kukusala neji ba mamoyo ya mikolo ba yebi ba ntete ba yebi ba kisidi ukikuluka ba yena ngo ba pesu yo ukende kumelisa ye yo mobali ndengo wana peuza mwasi na yo kusukula maya bien oyo kaka kama pika mwasolo kukuraza te kukata ndenge bakata kamwa ba biloko nyonso ya nzoto wana asala ka ngote meji biloko ndenge wana ce n'est pas ukende kuyebisa ngo ba so ya libanda ba makango na yo uzo kugende kuyebisa bango tala wana kutazala ka sointe ube no meji so yo monye ekoli ji uyem ko mususu na zilete uyo ukati ye uzo kuyebisa yende nga kukusukula mai po mwasha sukula ka mai 3 fois na journée. 3 fois dans la journée na ndenge ndi na tonga kukenda zuka ntini mwandambo akia sukuli nanu asukuli nzoto na ye avance na musala tango asali musala silisi a partir de ba 12h wana soka yenga kende wenzi umonyi siko ya sukuli nzoto alake wenzi tango kuzonga bandi kulwamba ti asilisi makambo nyonso tu ti avant matna kacha mbetu asukuli susu nzoto na ye abrose pe monoko na ye. C'est-à-dire c'est ça. Mais le roi il faut que yebisa mwasi na yo, il faut que yebisa ngo mobali na yo. Ezate ukende kubeta kama solo et pas ya ba. Batu bazami tema mabena ndenge moko na niveau moko. Attende ko yo. Uzaku kende kusiri sa valeur ya mobali na yo et pas ba ndeko na yo et pas ba camarade na yo sans le savoir. Yo bende kunde muzawana. Uzaku ya et pas ya ndeko na yo ya mobali. Ukutiye aza kusokola bilamba basengle na yebi batupona nye ba couper na ye na kacha ba couper wana aza kusokola ukuti bakaleso ya mwasi na ye aza kusokola ngo bina ba soutien ale yo memiao obanje kukende kulobe pa na bino oh na kuti ya aza kusokola tuleso ya mwasi na ye meji c'est normal eza ye lamba o ya kusokola ji ka kona problème to meji lamba ji ya kusokola ngote makambo ya sala na butu na kacha mbeto ya sala kaji yo yebi amote kaleso esalini ezeli lamba muto alwati soki peza couper okumona bakulwata na bango alwati le loi alwati yepa alwati ezali ya bango baza couper sikuji yo za kukende kubete jisolo wana epa ya mama na yo malgré que ba mama akala tango biloko wana bantu kusala te meji ezali lamba kuloso kulango ezan nzoto ya mwasi de ye so ndaka na munoko na ye kuno yo yebate uzakola bandemo wana po yo nanu balite tango yo po ukende kubala makambo yo ba ukende kusala ji umiyokela nama notika mutema mabe ya ndemo wana couple ya batu soki okuchango eza très bien ji tika bango bazala ndemo wana très kitoko uzakuyoka ladi ngongo wa mao ladi wa mao na kacha OCC ngolo yo za kubetone na kacha OCC wana
Zamba batele yo uzala na Zamba zala na yo anifa kulanga mama social nifa kulanga wa mao ni pa yo zali pe ba mbote na yo sidi ba comportement ande mwana te ubanji na ndako soki mwa makelele yo ano benye pa na bino mwa makelele mwa muke ubenye pa na bino ale okumuna na mama ko ya mbala moko ji respect zala ji mitema mabe kuma na niveau moko na zaku yebisi yo omunyo otikipenda kuana okumuna pe mutu akuku detourner yo izaka ka munani camarade na yo okukumona pe oza kufunda mwasi munani mobali na yo pa camarade na yo okukumona pe camarade na yo wana ndeba bimaka na mobali na yo tango mobali na yo ya ga retard babimaka ndeba on bibale kuna aza kusepela yo oza kugenda kuteka ye tikaji il faut ozalaka très kitoko tupesa na conseil ya kati ya ndako biso na biso mutu mosusu akota te biso na biso tupesa na conseil mwa moke oyo nalingaki nayebisa bino yango wana napesi mbote na oyo aza na nsima ya kamera Redi Amisi Mabialo bipai oyo ozali napesi yo bambote napesi na montage meme nkayani kadi ambuji tukumi kukumeka ndenge esalamaka bambote na yo pe oyo esika ozali napesi Gogo Majila bambote na yo sans oublier Jean-Paul Gassama mwalaba wa mao bipai oyo ozali Serafin Piana bambote na yo Madeleine bambote na yo yango wana bino nyonso tu nous avons ngai na pesi bino bambote zilu wangaza wa mamu social bambote na yo na bosenite mamu GG na Toronto moi citele ma association moi citele ma bambote na yo pesi ko zeli yanwana omonye na par hasard ou commenter ou s'abonner ou aimer ou partager yango ko sala pe moi bien contribution de yo anwa yo boza kuzile batanga kombo na yo babanda kutanga kombo na yo depukal ni merci ni elokute sidejiri yo moni kande wana tuzabatu kamereza wana redi mabiala ye nango faut quand même mwangani di montage des machines il faut ba monter tout ça na pesi bino bambote numéro na ngai ya wana ubenyi ngai na WhatsApp tusololi e kusala bien bambote na bino ya wana to asegrele ji bana kin bana poto bana monde entier je n'ai qu'à moko ba s'abonner sur Kadiambouji TV. Vraiment tous s'abonner massivement sur Kadiambouji TV. On est là bana poto bana Kinshasa bana RDC Congo donc biso tous s'abonner massivement na Kadiambouji TV. Olukanga wapi wa vena wa koto makoto donde to za koto ba gaga bien bémission to lo tout sauf rien.